Lelo assistance sociale ozo kosa ba autorité mboka o yozo kanisa bango ba ebité mais yeba tata bango ba ebité nzamba zo mona yo c'est-à-dire mutu nyonso o akota na contrat lo lenge o afongoli porte ouverture moko na kati na libala na ye porte libala na ekele na kokufa parce que liwa oyo physiquement ekoyaki na kati na nani na safira pona lisumu oyo yango oyo zo kota na libota na yo yango oyo zo détruire libala na yo. Mais bien aimé dans le Seigneur, ozo lukanini. Ba action mususu ozo sala na kati na libala na yo. Yango na motezo provoquer ba retour oyo. Ba action mususu oyo ozo provoquer na kati na libala na yo. Yango na zo peso ba retour oyo. Nini kaka. Dizala bati mususu baza ba instrument diable. Donc yo lukanga satana musika ye wana libosu na zo azo peso ba contrat wana. Babi satana to yeba kaenda ba misala na ye. Yo kani satana hormone été, c'est un esprit. Hormone a été. Tant monika mutaza libosu na zo bisu maloba contrat ya maloba na nzambe satana koti. Diable koti. Diable kokota pa mona na yo, diable kokota pa mbali na yo, diable kokota pa mwasi na yo, diable kokota na muto za pembeni. Mère ami na yo, diable kokota pa maman na yo, pa tata na yo. David dit qu'il faut détecter parce que ma bé côté. Faut détecter à côté. Faut détecter diable à côté. Faut détecter par rapport au langage naïe, par rapport à l'acte naïe, par rapport à la pensée satanique et démoniaque. Yeba qui se cache derrière. Kolanda oza pebeni na ote ba bêtise so sala. Kolanda ba bêtise mobali na ote. Kolanda ba bêtise mos na ote. Kolanda ma loba na ete. Kolanda te. Détecter pas ennemi satan à côté. Faut savoir détecter l'ennemi. Faut savoir détecter le diable est caché où. Alors va combattre le bon combat. C'est contre les esprits. C'est pas contre la chair. Tozana tina musuni na ote. Donc na musuni ku tokotalo karaboy. Tozana tina na ote. Yo mata qui t'a provoqué no ligi. Tozana tina na ote. Loba sala oyo sala beta ba shit. Tozana tina na ote. Même à ton dima qui contrat wana escroquerie lelo yaya, c'est encore temps d'arrêter ça. C'est encore temps d'arrêter ça. C'est comme une hémorragie zobima. Une hémorragie so quoi arrêter ngote et comme même mutu wana na kufa. Alors on a kati na libala na yo, et ça le l'hémorragie. Donc so quoi arrêter ngote et comme même libala na kufa. Alors c'est le temps d'arrêter ces contrats sataniques. C'est le temps d'arrêter ces contrats sataniques. Qu'on dit ma contrat diable haute parce que zo kote saliwa na kati na libala na yo. Olingi subana te nzaba zolo belo na 1 Timothée 5 tanga le banaye surtout que ça la fois ezali na le banaye. Merci. Shalom peuple de Dieu, shalom balandignon sur la télévision Chemin de l'Éternel, spécialement na émission Otobengi affaire Yamabala, affaire Yalibala, affaire mariage. Merci na fidélité nabino, merci na ba coup de fil nabino, merci na retour positif. Otozana on a ba émission Otozo sala affaire Mabala. Merci surtout na confiance au botia et pas en Zambé. Ya solo merci pour te bopisi mato et pas molimo santo lo belabino. Eza mama mimi chate mais ali molimo santo eza ko lo bakati na ngai ezo pesa ba stratégie ezo pesa maele ezo pesa sagesse en tout cas pour te koka kola et puis to eba ko agir autrement na ba misala. Potozwa elonga na kombo na Yesu. Merci na ba serviteur, ba servante o nyos bazo soutenir mosala o merci surtout na ba o nyos ba bondela kana kuku na tina na affaire mabala o na sengi merci na pasteur o azabongo na Kinshasa na otanga kombote merci papa na ba conseil na yo et surtout merci vraiment na ndenge yo moko disponibiliser intercession mobimba kuna na mboka Kinshasa pote ba koka ko soutenir en tout cas musala o na kati ba prière nzambe aiba ko pambola yo nzambe a pambola yo mais bien aimé dans le Seigneur nazana esengo mingi ya koyeba ete keza na moto moko azui
un plus na mateya o elekaki vendredi passé tant nazo basé na motu moko azu un plus na ebiete mateya wana etouché bato pe surtout o eza important ezali mateya wana efanda kati na biso et faire raisonner biso et faire comprendre biso que na nzela to entamé eza nzela ya nzambe te ekomi biso na l'échec et faire comprendre biso que toza censé biso to batela o ezali libota nzambe apesi biso parce que ministère a liboso kobosana te mwasi ya libala ministère a liboso nzambe apesi yo eza libota na yo eza mobali na yo bana na yo eza mwasi na yo bana na yo donc avant toute chose nous devons combattre les bons combats oh mais ma famille na dans le Seigneur ya solo wana me bien aimé dans le Seigneur na ba misusu pe na zubi ba critique ndenge na ndenge yango na ndenge ko yebisa batu nyonso tu oyo nyonso aza na besoin asala nga reproche oyo nyonso aza na besoin akomela ngai atalisa nga mwa quelque chose parce que tokola na ba reproche ntango ozondima ba reproche te eza pasi pokola tokola na ba quel que soit reproche au lingo osala ngai je vous conseille d'aller dans mon Facebook dans la partie privée au babi ba messenger au komeli ngai et puis comme ça ensemble tokoyeba kosolola peut-être nga na kopesa ba point de vue nanga par rapport à likambo songolo pakao na lobaki ou bien ba propos na ngai ou bien quelque chose au monde qui est touché yo voilà que ni na messagère na privé pour ce yé na public au tilinga commentaire aux appels réponse no kaka na public na commentaire voilà mes bien-aimés dans le Seigneur la ligne ko lobali souhaite que na ba o news ba landaki vidéo ya faire à ma bala o to sala ki la revanche de la femme trompée na ebité bande ko na ngai est-ce que na o nyonso bolandiana de bandeti na suka est-ce que boyo ki mafinga wana est-ce que boyo ki mama misha fingi vraiment mutu est-ce que boyo ki yango bobi mislanga ba mo ya mafinga o mama misha afingi batu na émission quel que soit partie nini bolonga ta partie wana botindela ngango botalisanga ta partie ke a ofingi ngayebi soki ba moya ba ndumba eza ko finga mais tant on a lobi ndumba ça veut dire nazo qualifier na ozali donc qualification na yo donc si on a lobi infidèle na mona ngezo sonner moi propre parce que cause la infidèle ngolo baka te ke o akende ka kushaki na mwasi mususu non infidèle eza na nyonso to cause appel infidèle ko prometaki ke to ozala ngana yo si la mort nous sépare na maladie na souffrance yo na komi maladie yo kei na yo vous êtes pas infidèle au tiki moi na maladie bosala ki ba alliance na bino devant Dieu au moni moi sa beli ale okei na moi si mususu eza cause la infidèle donc tant on a préciser ndumba non le bay ko bote ndumba vraiment donc ndumba ça veut nazo qualifier bino pona ngai c'est ça qui sonne bien sur les paroles o nde mutu balbi ki azo finga na lingi ba o nusu balandaki ngai batalisa ngai kote nini oyo na finga ki maman Micha d'ailleurs ne na yaka awa na liboso na yaka awa en tant que servante de Dieu mutu o diable a nyokoli na libala tellement et qu'aujourd'hui compris qui se cache derrière c'est derrière les comportements il y a mutu o azozala quand même na esprit o il y a adultère azo côté esprit de na kat na libala il faut comprendre que combat na yo eza contre mobali na ote o azana adultère combat na yo eza contre mwasi na ote o azana adultère mais combat na yo eza contre cet esprit qui se cache derrière ta femme ou derrière ton homme. Mais bien aimé dans le Seigneur, c'est très important. Nazo nalina le baete, je suis un enfant dans l'église. Je suis un enfant dans l'église. Je salue d'abord mon pasteur Veni qui me passe à elle. Oh bazali bato oh bakambaka biso na lingomba ya meade. Voilà mes bien-aimés dans cette mission évangélique arche de Dieu et pas une maman mimiche ensemble là on a la chaude fond. Donc tant on a ça la vidéo à faire à ma bala boy bokanisate que na yara ngulu na na salle. Je suis quelqu'un très suivi par les hommes de Dieu dans mon église. Donc tant on a ça la émission oh d'abord boy ba être que je suis suivi par mes propres pasteurs, par mes propres pères spirituels, par ceux que oh bazoko kambanga na kati na lingomba. Donc ceux qui m'a finga eza na kati na mateya batali boso ba interpeller nga baza ba pasteur o bazo landela ngai eza ba pasteur o bazo coaching ngai eza ba pasteur o bazo sunga ngai pour te ministère o avancer. Donc c'est-à-dire que na yo moto interpréter que yo ma finga eza na kati na yebisi yo suzo kangai yebisa demo na yo yebisa demo aza kati na yo ke nzamba mama mimisha alobi na ye atikate. Donc je vous dis quel que soit bon mati, bon kiti, bon beti, bon shit, le ministère est établi. Donc, le ministère est bandindé. N'a pas que
nakopesa exemple moko oyebi ke tango Joseph bandeko na ye basalaki ye mabe bakanisaki eke bakose débarrasser na ye bakanisaki ete tosilisa kaka histoire na ye lokola papa alingaka ye mingi comme ça toboma ye bamiso be toboma ye tokozwa eloko te toteka ye donc bamonaki ke banyokolaki leki na bango donc po te basilisa histoire na ye na se na mokili oyo mais entre temps bazali koyeba te ke bazalaki koforme leki na bango bayebi te koteka batekaki leki na bango donc ezalaki po accomplissement ya maloba na nzambe boyebi ke na bonzambe mama lelo satan akobeta sisi yeba ete sisi wana ekobongo na nefu na miso ya nzambe bobosana te bayebi David mwana oyo azalaki elwani bazotika ye na zamba azokende kobunda na balion azokende kobunda na banyama kokengela banyama mwana moki ya bongo David bamikolo kuna baza na ndako bandaki mwana moki David aza na kati ya zamba bango bakanisaki ete bazokonyokola David nzoka David nde na kati ya zamba wana azalaki na kati ya entraînement po te lobi David wana kaka oyo bango bamonaki lokola bazonyokola ye wana nde mutakokoma mokonzi babi ye wana grâce ya kobunda na balion bade kobunda na bazamba esprit wana yango wana mpe kesalaki ke David akende kobeta Goliath mpe aganye bitumba wana na kombo na Yesu Masiya basi nyonso oyo banyokola nga na libala bayebaki te ke babade koentraîne ngai basi nyonso oyo banyokola nga na libala bayebaki te ke bakotisaki nga na kati na école donc là je suis dans une école oyo na yekoli ntango na yekoli Dieu me dit de donner cette connaissance aux autres femmes donc koloba kopesa message communiquer cet esprit communiquer cette énergie communiquer cette parole de Dieu qui nous fait du bien soki ezosala bino mbilinga soki ekomi kotremble bino mama ndenge boza wana botia na mitu na bino ke ngai ti mutu na ngai ekota na mabele na kotambolaka na kombo na bino mukili mobimba parce que vous sali partie histoire nangai vous avez rentré dans mon histoire donc histoire nangai témoignage nanga boza na kati donc na classé bino na kati donc inde boza bolinga te vous êtes dans mon histoire vous êtes dans mon témoignage libala nangai etelema te bino boza na kati témoignage nangai bokanisa ki bonyokola kinga na libala mais non bo entraîner kinga pona koma o nazalelo cet ministère est établi à cause de vous cet ministère est établi grâce à vous et pas ibino bozo kanisa ke bozo betanga 6 nzamba beti 9 donc mais bien aimé dans le Seigneur donc botika bo mata bo kita bo benga o bino bo benga mais musala oye e bandinde sikoyo parce que les seigneurs veulent que ça soit comme ça donc nakoyoka bino batamokilo bino koyoka nzambe o établi ngana ministère oyo donc mais bien aimé dans les seigneurs sachez que je reçois des retours tant que positifs tant que négatifs mais boye ba ete ke musala oyo etelemi po etelemi sa mwasi o azolela etelemi po etelemi sa mobali o azolela na ndoko libala balobi ete bo kangama na libala te mais bo kangama na nzambe le seigneur s'occupera des restes donc nous ozawana d'abord le seigneur quel que soit libala eza nini ya ba bénédiction to kuta na sena moyo oyo to kotika kango na sena moyo oyo na lola muta ko mema libala azate d'abord chercher le royaume de Dieu. La Bible nous conseille de chercher d'abord le royaume de Dieu. Nyonso oyo tolingi ko pesa mela biso soki biso tozana no fidèle na koluka oyo ezali bokonza likolo. Mais bien aimé dans le Seigneur, je suis un enfant dans l'église Mission Évangélique Arche de Dieu. Je salue mes pasteurs, je salue tous les hommes de Dieu c'est vrai que beaucoup de gens m'ont découvert en tant que journaliste et j'aimerais préciser quelque chose bolandaka ba émission na salaka bolandaka pe ba flash informative na pesa rabino mais bien aimé ça boye ba ete que il faut vous o bozana ndako o bolandaka nga boye ba ko différencier quand que la maman Mimicha vienne en tant que journaliste bientôt na uti ko bimisa flash informative il y a inauguration il y a nouvelle paroisse il y a l'Éternel est bon à Genève bon mon kingai na yaki en tant que présentatrice nazo a présenter et puis nazo ko laksa reportage ndenge nini mosala nzambe elekaki kuna na mboka Genève vous avez vu quand même que c'était quelqu'un une reporter, une présentatrice, à la Kissi Moussala, en tant que professionnelle. Mais quand je viens ici, dans cette affaire mariage, ça me concerne. Ça, c'est mon vécu. Ça, ce n'est plus la journaliste. Ça, c'est la prédicatrice. Ça, c'est la personne qui a beaucoup souffert dans le mariage. Ça, c'est la personne qui continue à souffrir et qui a compris quelle est la stratégie des diables. Mais bien aimé dans le Seigneur. Si aujourd'hui,
PC. Parce que bataka mona réaction moko donc au contraire au bango babande kozela ba considérer que nazala na makila ba PC. Oui, nazala makila ba PC nde bolo bana mais makilo etambola reza makila ismasi oza na rien à voir na oyo bino bozana ngo ça dit que oh nyoso bozo tindila kanga bazo tindila nga ba bombe na bino na pas na ngeza na effet mon côté parce que j'ai compris qui se cache derrière vous. Boza ba enveloppe, boza ba agent de diable. Le Saint-Esprit te parle. Mais bien aimé dans le Seigneur, c'est très très important. Yaya, soko tie matoi na yo na o ezali maloba na nzambe osaleli yango yo komona pas miracle ko sala manakati na libota na yo. Miracle tamu sustoluka miracle muto bande ko sala biso mabe a changé. Mais bien aimé dans le Seigneur, n'entends pas les changements de l'autre. Commencez d'abord par ton propre changement. Cause le changement à conjoint na ote, cause le changement moi cité, cause le changement mobile te yo bandande ko changer. Parce que c'est à cause de ton changement ndé ko changement na kati na muninga. Mais bien aimé dans le Seigneur, si je vais mais aujourd'hui, comme je vous ai annoncé, je parlerai de l'histoire d'Anani Rana Safira. Yaya le l'autre le blalikamba bozui, toro le blalikamba mbongo, toro le blalikamba location, toro le blalikamba ya kozwa mingi na libala, toro le blalikamba ya système ya Londres, toro le blalikamba ya système ya escroquerie en bon à l'état, toro le blama. Donc mais bien aimé dans le Seigneur, aujourd'hui tout le monde ba mbilinga na kati na mabala aujourd'hui on comprend pas. Et moi tout le monde na libala, ma bala muzuku fo boye pa ni maman. Base. Yo tonga kinda kwa libala no na nini. Nini yo tiaki na kati na ba matériel pour bando tonga fondation ya ndako libala na yo. Otonga ki libala na ona nini. Nini yo kotisa ki comme fondation petit kala ndako na ya libala et tenir. Mais bien aimé dans le Seigneur, aujourd'hui nous parlerons d'histoire de Nanira et Safira. Dans le Seigneur, avant to kota na lisolo et ananira na safira, avant to le belateme na biso, na kosenga na réalisation so ibako ko balancer biso nzembo moko bien ko sala biso bien. O ba maman bozana ndako ba tata bozana ndako, moi si mobala zo tromper, mobali o moi ça se tromper. Yo mtozana souci na motema ya telema tobi na nzembo. Telema to kumisa nzambe, telema tobi na rumba na nzambe o asala biso bolamu. Telema parce que le Seigneur va s'occuper de ton cœur. Le Seigneur va s'occuper de ton âme. Le Seigneur te donnera la joie. Le Seigneur te donnera la force de tenir. Le Seigneur te donnera la force de continuer à lutter. Surtout les bons combats, mes bien-aimés dans le Seigneur. Mais on sait à la réalisation, ce que continue à biso banaliser biso nzembo oyo. En tout cas, ça la kangabo lamu mingi voilà de notre frère Kinkem. Voilà en tout cas babi source de vie. Yeah. Balobi source de vie. Avant de contre la thème na biso mais bien aimé dans le Seigneur, tobi na rumba ensemble na bino. Yes on na bombo. Source de vie na ngai ezalise comme moi Jésus. Secret nanga Nelson ezalise comme moi Jésus. Secret réussite nanga ezalise comme moi Jésus. Oh frère oyanga Nelson ezalise yendo ngato yendo ngato yene o tikana ema ya na bundi wapi na longa na vi zoto mike kasibila kebele ya otikanga na témoigner témoignage à Boé. Mais les guignes aussi. Un bon matin. Come on. Sous un vie nanga ezalise comme moi Jésus.
secret onction nangae singa loketo te secret moto oyo bobengaki akufa lobi abikise yende o ngate o yende o tika na yemba ya yeah na bangi kombongo ya Jésus yeah amela échec nanga o abota reçu yeah hey mokili ekotuna kanga elevation na yo ekouta wapi elevation nanga ekongenga na Yesu peta sopaki makila ponanga bango bakotuna kinkem étoile na yo ekongenga na nani étoile nanga ekongenga na Yesu peta sopaki makila ponanga yende yeah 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 tikanga na yema yeah tika na témoigner na témoigner oh. Bandoki bakotuna kanga libala na yo ezobonga na nini libala nanga ezobonga te nazala nini maskara mulangi kutu te yango bongaka na Yesu biso tobandaka na rose te po tosuka na croix mais biso tobandaka na croix mpe tokie na vie éternelle. La rose est éphémère, Jésus-Christ vit à jamais, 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 jamais. Le bras de la croix esalinga kinkeme nakomi pe moto ezali ponango. Le bras de la croix esalinga imongo lelo lera sonne komi pe valable yende o ngate o yende o hey yeah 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 nanga ngato yende o hey sikana yemba yende o hey ya yeah yende o yende o yeah yango la pesa na nyoso we kolo nazo panzo sango na boyanga nazo panzo sango osoko livina ngai o pénétrer sagesse intelligence osoko lileur a sonné na nyoso we si jabato ngana kufa si jabato ngana sambwa si jabato nazala humilié kasi yote bile na meso pesinga lelo na bimi erope ya na bundi te na beti mololo ya raison kati nanga beti mololo ya raison oya kaka boyenga yoyo nazobika kaka boyenga yoyo yebisa bango sinale bango yebisa bango na sala nini yebisa bango bazongi mate lobango ata na voix se yebisa bango ale mata pepo pepo. Shalom, voilà mes bien, merci. Na ba onyo sa bine longo na ngai rumba o ya notre frère Kinkem.
Voilà, rumba na lingango tellement trop balobi ming nyoso to ko kolobela pona nzambe to remercier nzambe na ba o na bola mo sala kabiso ça se compare pas maloba moko te e koki ko détailler bonne na nzambe pe bolingo nzambe pe bola mo nzambe likolo na biso. Voilà, le Seigneur nous fait tellement de bien. Malgré l'ennemi azoya, pas le labiso kimia. Malgré l'ennemi azoya, pas le labiso a problème. Potal atiabiso moral na c'est le Seigneur est là toujours. Aujourd'hui peut-être ba mususu bazotu na lisola nani ana safira ya kosala ni na faire ma bala. Comment te que nino kolobela na lisola nani ana safira tobi ke nani ana safira bateka lupango bakosa ke mbonga lupango bakufa siko yozo betela na faire ma bala e kolobela nini pona basa ma bala mais bien aimé dans le Seigneur mingi bazoro yebate lelo kufa e koti na mabala kufa o ezwaki anani ana safira lelo yango tozo vivre na kati na mabala mais les gens ils savent pas que kufa wana ba oyo bazali cause ba oyo bazali vraiment les provocateurs ba oyo ba installer kufa na kati na mabala eza bango moko babala ni. Mais avant toute chose l'autre l'histoire anani ana safira. Histoire Anani Rana Safira n'a expliqué qu'aujourd'hui il y a beaucoup de mariages où ils ont tenir té. Pambate baza ba couple sans le savoir ba kotisa liwa na kati na libala na bango. Sans le savoir libala lelo ils ont kufa pambate liwa neza binomoko mutu bobenga yango. Na tina nini to benga yango na ndenge nini to benga yango mais lelo to rotali sabino par rapport à verset biblique par rapport à histoire biblique par rapport c'est que le Seigneur dit. Oh ils ont comprendre té lelo. Oh ils ont sala lelo yaya conséquences dans ko futa ngo plus tard. Oh ils ont ça là les autres comprendre te mais demain tu peux le payer plus cher. Yangwana maman faut zala vraiment na makanisi na yo koti se yango na kat na lobana nzambe senga molimo centre alimbola yo par rapport ya ba agissement na yo par rapport ya ba contrat mususu to sala kanandaka mabala sans qu'on se rende compte que c'est ça la base de la destruction d'une relation. C'est la base de la destruction des mariages. C'est la base ya liwa na kat na libala na bino. Pambate eza tout un contrat. Yo zo ebate na contrat nini mais c'est tout un contrat. Contrat o na zo ebisa mingi ba couple bazo osala ngona mabala bazo comprendre te. Mais yeba ete soko koti na kat na contrat oyo yeba ete libala na yo ekomi kaka likambo ya temps. Ekomi kaka likambo ya temps. Satan azotangela bino mikolo na misapi. Pambate déjà esi bobomi yango bino moko dans angle spirituel. Sans le savoir, mais bien aimé dans le Seigneur, aujourd'hui on va rentrer dans cette histoire. Mais avant tout temps, on a Actes des Apôtres 5, le premier verset, na 11e. Donc, on a un matamon moukie na Actes des Apôtres 4. Na 4, on a tozoa verset, chapitre 4, tozoa verset 33. Pour nous comprendre communauté au bazalaka lo lengenini. Communauté au bavivaka ndengenini. Principe na bango ezalaka nini. To comparer à na auto zo vivre lelo. Mais bien aimé dans le Seigneur. To kene mbangu mbangu. Balobi était ba apôtre. Les apôtres rendaient avec beaucoup de force les témoignages de la résurrection du Seigneur Jésus. Et une grande grâce reposa sur eux tous. Donc c'est toute une communauté. Parce que l'apôtre Bazali, baso ko rendre témoignage à Jésus-Christ. Donc et puis bango nyos bazaki na grâce wana nzambe. Car il n'avait parmi eux aucune indigente. Tous ceux qui possédaient des champs ou des maisons les vendaient, apportaient le prix à ceux qui l'avaient vendu. Et il déposa aux pieds des apôtres en faisant la distribution à chacun selon qu'il en avait besoin. Joseph, surnommé par les apôtres Barnabas, ce qui signifie fils d'exhortation, lévite, originaire de Chypre, vendit un champ qu'il possédait, apporta l'argent, il déposa aux pieds des apôtres. Mais bien aimé dans le Seigneur, avant tout comme on a versé na biso capital, versé au vendre là vraiment, auto fait comprendre moi si oyo, auto fait comprendre mon bali oyo, to tangina d'abord na 33 babi 4 chapitre 4 verset 33 pour comprendre communauté wana banda ko vivre ndenge nini. Babi na 4 na communauté wana ba apôtre, bazala ki ko témoigner avec beaucoup de force la résurrection de Jésus-Christ. Babi bango nyonso bazala ki sur la grâce.
bango nyonso babénéficiaki ya grâce ya nzambe bayokani communauté oyo balobi ete mpo te na kati na biso moto akelela te mpo te na kati na biso moto azanga te alors tokoka kosala eloko moko mpo te tozuka kosunga moto nyonso tovivre na ndenge na bacondition oyo esengeli na motu moko voilà oyo bazalaki na mingi bake bateki oyo bazalaki nango baye na mbongo epai ya bapotre oyo mpe peut-être bazalaki na mokie ateki ka mokie wana azalaki nango aye na mbongo devant bapotre donc motu nyonso aposedaki héritage oyo azalaki na mwa quelque chose ezala lupango ezala soki bangombe ezala soki nini oyo nyonso oza nango yaka nango epai ya bapotre lakisa kombo ozozwa après bapotre nde motu bakoyeba sikoyo koyeba kopartage babien wana donc ça veut dire mutu moko te akoki kolobaki oyo eza babien na ngai mutu moko akoki kogarde oyo eza ya ngai donc oyo ayo ezalaki ya ye ezalaki ya ye ezalaki ya ye pamba te okoteka yango okoya na mbongo wana bakosangisa et puis bakopesa mutu selon besoin voilà mes bien-aimés dans le Seigneur balobi ete na communauté wana bazalaki ete kokabola biloko nyonso tout lolenge esengeli mpo te mutu nyonso oyeba kozwa part na ye balobi balingaki te ke bayoka bato bazokokelela balingaki te bayoka ke bamosusu bazokufa nzala balobaki non tozwa ba oyo eza babien na biso tout sangisa tout kabulango équitablement selon les besoins de chacun donc ce que na bana 5 oye wana na moins oya ya mukie yeba ete bakopesa o nombre ya selon nombre bana ozana bango so ozana bango pebe ozana mbongo ebele oye nango wana bakopesa yo so ozayo moko bakopesa ka selon ndenge ba besoin ya yo ezotinda pote balobi mutu akelela te ezali ndenge bande ko vivre na communauté wana mais nini yaki ko sala na kati na communauté mais bien aimé dans le Seigneur to kolanda siko na kati na verset 5 to banda na première histoire mais bien aimé dans le Seigneur babi chapitre 5 to banda na premier verset na kotanga ngo na lingala pamba te tozoloba lingala to okene pe na verset na lingala kasi ezalaki na moto moko na kombo ya Ananias ayokanaki na mwasi na ye Safira pe batekaki lopango na bango kasi Ananias alongoli ndambu mosusu ya mbongo mpo na bango moko pe akei kopesa ndambu mosusu na bantoma mwasi na ye ayebaki makambo wana bozolanda lisolo ça veut dire que Ananias na Safira balobi ke baza mwasi na mobali na kati na libala mwasi na mobali na ndako ya libala mwasi na mobali oyo babalana mwasi na mobali oyo baza sanse baloba na makambo vérité entre bango mibale moko bazwi décision ya kokosa bango mibale bazwi décision ya kokosa basali na nzambe bango mibale bazwi décision bateki lopango me balobi ndenge tosolola tondimaki ke toteki topesa mbongo nyonso me biso toyoka na ngana yo topesa te tobomba ndambo tolakisa kaka ndambo bozolanda na lisolo oko comprendre mon bien aimé dans le Seigneur lisolo oyo eye kosala nini na kati na libala na yo oko comprendre lisolo na nini na Safira eye kosala nini na kati na libala na yo qu'est-ce que mon histoire a à voir avec la mort d'Ananias na Safira oko comprendre ngo fanda wana oyoka mwasi na ye ayebaki makambo wana bongo Pierre alobi Ananias pona nini Satan akoteli yo na motema okosi molimo mosantu na ndenge olongoli ndambo ya mbongo oyo tekelaki lopango soki olingaki kotikala na lopango na yo etali kaka yo moko na nsima ya koteka yango mbongo ezalaki ya yo boye te ndenge nini ozwi mokano oyo na motema na yo okosi batu te kasi okosi nde nzambe. Mais bien aimé dans le Seigneur, la Bible déclare d'un côté toute autorité vient de Dieu, mais bien aimé tango likambo oyo nazobetela bino eza likambo ezosalama lelo, likambo oyo nazobetela bino eza likambo ezosalama lelo. Ananias na Safira akosi aye devant les hommes de Dieu. Devant les hommes de Dieu, abeti lukuta. Yango ka ndambo na teka ki, mais entre temps, c'est de correspond pas à la vérité. Pambate, ba toma bazala ki na molimo mo santo oyo revela ki bango ke muto oyo akosi. Bolanda lisolo pa iliwa ekobeta bango. Awa Anania ayoki makambo wana akwei pe akati motema. Tango basali na nzambe balobi okosi batu te kasi okosi nde nzambe. Bilakela wana kaya maloba wana Anania kwei na mabele pe akati motema. Bato nyonso oyo bayokaki sango yango batondaki na somo penza.
bilenge baye kozipa ebembe bamemi mpe bakundi yango balongoli nzota ya Ananias bake kokunda yango. Na nsima na ngonga soki misato mwasi ya Ananias akoti ayebaki te makambo oyo ekweyaki. Pierre atuni ye, lobela ngai botekaki lopango na bino na talo wana? Yoka kontra mwasi na mobali basalaki ya mabe. Yoka kontra Ananias na Safira basalaki ya mabe. Bayokani bakosa, bayokani bakosa. Mwasi babengisi ayebaki te ki mobali awutaki deja kokufa pe bakundaki ayebaki te. Poser encore une fois. On a sali nzambi va poser encore une fois la question. Mais yoka les réponses à moi. Pierre atuniye lobela ngai botekaki lopango na bino na talo wana? Ye azongisi yango wana. Bongo Pierre alobi na ye kasi pona nini bino mibale boyokanaki pona komeka molimo ya nkolo? Yoka bato oyo bakundaki mobali na yo bazali libanda bakomema pe na yo. Kaka na tango wana Safira kwei na makolo ya Pierre pe akati motema. Bilenge bakuti ye akufi. Bamemi ye pe bakei kokunda ye pene ya mobali na ye. Église mobimba ya Jérusalem pe bato nyonso oyo bayokaki makambo wana batondanaki na somo penza. Mais bien aimé dans le Seigneur, bisolo nani na Safira bo comprendre ngo. Couple oyo bayokani bakosa bantoma, bayokani bakosa basali na nzambe, bayokani pote balingaki bazwa plus, bayokani pote balingaki baganye plus, bayokani pote balingaki ete babomba mbongo ndambo lupango na bango moko bayokani na communauté wana bandimi eloko o bapotre baétablir baye bateki lupango liba lo ba vérité devant les autorités, liba lo ba vérité devant basali na nzambe be bango baye ba kosi basali na nzambe balongoli katikati mbongo babombi baye ko présenter wana tant baye ko présenter wana mbongo wana namo o baye ko présenter c'est ba apôtre ba koka il fallait pe ba apôtre ba pesa susu Anania na Safira ndambo mususu wana. Donc ça veut dire que na oyo bango ba tiki katikati na katikati na balinge ba bénéficier les susu na ndambo comme ça tant ba ko sanction na wana ba bomba ki na ndako e ko sala ebele. Mais bien aimé dans le Seigneur, bazako bakozanga koyeba ke contrat wana ememelaki bango liwa, contrat wana ememelaki bango kufa, contrat wana contrat satanique démoniaque. Pamba te ba pote balubi pona ni botiki sata akota na mitema na binu. Mama lelo pe na boya na butwa lelo na kati awa na studio molimo sante ezolobela yo. Papa molimo sante ezolobela yo pona nini bokotaki na contrat wana yo na mwasi na yo. Na koloba contrat nini? Au retour na ngai contrat ni ngana mobile na nga to kotaki o ezo memela biso trouble na kati na libala na nga o ezo memela biso kufa na kati na libala o. Mais bien aimé dans le Seigneur yoka ngai malamu na solo bala na butwa lelo mingi toza komona biso awa na poto système ezalaka nini na ba assistante sociale na biso. Système ezali ete ke mboka o Suisse ezala partout na Europe balingaka te ki batu bakelela ba mandia bazala batu bakufa nzala yango moni batia système ya ba assistance sociale banani baza ba assistance sociale baza batu o ba géraka mbongo ya bato basalaka eloke yo zo sala na mbongo yo zo sala bazo kata yo na ba impôt bazo kata yo peut na salaire bazo kata yo pote bakoka ko lesa ba oyo basalaka te yango wana ba o basalaka balesaka oyo basalaka te pamba te pote mutu moko te akelela pote mutu moko te azanga pote mutu moko te akufa na nzala nde tomona na baafrike na biso basistance sociale bazate bato bazokufa na banzala mais poto système na bango eza ndenge mosusu ba o bazosala bazofuta mpona baninga. Mais les gens ils comprennent pas que lelo système anani ana s'affaire ekota na kati na basistance sociale yango ezomema lelo liwa na kati na libota na yo na kati na libala na yo na ndenge nini yoka ngai yo na mobali bosalaka te boza na social. C'est vrai, vous savez la kate, vous avez vous na social. Mais ni nezo salama lelo na poto lelo. Maman, ozu chance ya koya na poto, ozu chance ya koya na système moko ke bati kaka muto ala lanzala te. Ozu chance ça lokola na tango ya
acte des apôtres histoire oyo na tango Anania na Safira batu wana bazali na communauté wana bazwaki chance ya kovivre na communauté wana oyo mutu moko ta bade kokelela mutu nyonso aza na besoin aza na posa ya lipa mutu nyonso aza na droit ya lipa mutu nyonso aza na droit ya eloko pamba te eza ndenge bapotre bayokanaki po te mutu akelela te alors na tango lelo mpe eza baassistance sociale oyo lelo tokoma obenga bango banoko na biso batata leki bango wana baza bato oyo baza kogere mbongo ya bato oyo basalaka po te bakoka kolesa oyo mutu osalaka te po te bakoka kolesa oyo mutu oza peut-être na babana ebele oza na moyen ya kosala te mais mingi ezosalama na bacouple nini ezokomela biso na bacouple sans le savoir mais bien aimé dans le Seigneur balobi Satan azwa eloko eza base eloko nazobetela bino lelo eza base ya badestruction ebele na kati na mabala eza base ya liwai na makati na mabala eza base ya makambo ebele oyo eza kobebela biso lelo na kati na mabala mais bien aimé dans le Seigneur yo mwasi na mobali boza na kati na libala boyokani contrat oyo Anania na Safira basala yango mingi bazosala mona kati na mabala mingi ezosala esala mandene omona ta mosusu mwasi na mobali na kati na libala donc décider basala séparation bi divorce moko ya lokuta biti nango nini po te bazwa mingi ndenge Anania na Safira balingaki bazwa mingi okoyoka ta mosusu mobali alembi kofuta ndako abi bon ni naza boye kofuta ndako oyo nazokoka te donc au lieu ke basenga aide ke leta aide biso tozofuta ndako boye totila na mwa moke okomona bango bakoyokana ke mwasi ayokani kina mobali baboyani devant leta bake koyokana ke tolingani lisusu te pona nini po mwasi akende ye mobimba na bana na charge ya leta mobali sikoyo atikali na charge na ye moko ta musu mobali akopresente mwa kikuku moko boye mwa ndako moko boye obe peut-être mobali akopresente ke na vandaka na mutu boye obe na futaka ndako ya mutu boye donc tango séparation ne salami bakomona sikoyo mobali akomi sikoyo ye moko mwasi bapesi ndako na bana mais suka mobali wana akotika ba responsabilité kofuta bandako wana soit azwi muta kotisi na ndako wana ye aki kovanda pa ya mwasi na ye comme ça zozwa mbongo akote kuna kote oso zozwa mbongo ya l'État mais bien aimé dans le Seigneur escroquerie na mbongo social c'est la mort dans ton couple c'est la mort kubosa na teke na histoire Anania na Safira basalaki yango escroquerie balingaki baganye mingi babombi ndamba mbongo bapresente kaka ndamba eza lokola yo lelo ozokosa leta ki tokabwani pote mwasi azwa kota leta yo mpe kuna kote wana ozwa mpe après na suka na yango ekozala nini moi leta azofutela mwasi ndako makambo nyonso bakesi maladi olongwe na charge balobi ete mobali yo koyesa famille na motoki mais olingi te olongwe na charge otiki leta lesela yo bana oyo boti otiki leta lesela yo mwasi na yo afuta ndako makambo nyonso yo omilongoli après na suka na yango oki otia kikuko social kopesa yo oki otie mutu kuna afutaka na ndenge ya kuzu yo zongi na ndako ya mwasi na yo pona nini pona olongwa na charge ya kofuta bafartire ya ndako olongwa na charge ya kozwa responsabilité ya famille na yo pona nini nyonso tona pona ozwa ebele poki kotonga bandako poki kosala soki bafaire mama yango ozomona lelo mingi bazosala bafaire aosala bafaire ake na Kinshasa boye bamelie bayoka tata na kufaki ya midiembiki mpo famille na ye atindaka mbongo famille na ye bamelaka ye mama oyebi te awa na poto mbongo yango azwilaka yango ndenge nini mingi eza bascroquerie bambongo ya leta oyo mingi azokosa leta ki nasala nazokoka te nazozwa mosala te nzoka azosala na kuzu mingi adeklare na mwasi toza séparé po te bazwa mingi bazoyeba te ke cause ya lelo ya mbilinga na kati na libala eza parce que bokotisa démon wana na kati na libala na bino. Mais je te dis, bato nyonso oyo ba signer contrat avec le diable ya koloba ete ke to kosa leta ya toute autorité vient de Dieu. Toute autorité vient de Dieu. Anania na Safira bakosaki ba apôtre bakosaki ba ntoma bango bakanisaki ke bakoleka
mais entre temps bayeba kiteke batu wana bazalaki batu na nzambe baza batu wana bazalaki batu na nzambe pe makambo bango basalaki barevelaki mama oyo ozo kosa lelo assistant social ozo kosa ba autorité mboka oyo yozo kanisa bango bayebi te mais yebe tata bango bayebi te nzamba azomona yo c'est-à-dire mutu nyonso oyo akotaka na contrat lolenge oyo afongoli porte ouverture moko na kati na libala na ye porte libala na ye ekele na kokufa parce que liwa oyo physiquement ekoyaki na kati na nani na safira po na lisumu oyo yango oyo ezokota na libota na yo yango oyo ezodétruire libala na yo liwa oyo memaka na nini na safira yango wana ekoti na kati na libala na yo yaya kondima kontra ya boye eza lokola kondima liwa na couple na yo ça veut dire li couple na ye ekufi pendant jour oyo signa contrat wana ke ton wa to yokana comme ça ngana tika na mbonga social yo ke ne pe na charge na mutu mutu a gérer mbongo na ye comme ça ngapena sala makamu na ngai na sala ba faire na ngai mutu azana salaire na yaya tango ndimi eloko wana eza lokola neti démon ya libala démon à divorce avant d'akine quelque part peut-être 8000 km. Idée na oka attend aux idées wana et ça le bengi demo yo demo ya divorce yaka na libala na ya okota na tikili au place donc eza ndenge moko donc tango ndimi a faire wana okotisi demo wana tango ako s'installer na kati na libala mama libala na ekomi likambo ya temps ekomi likambo ya temps omona kaka place mobali a perdre ka autorité na yaki mobali yongo na tuna beau frère na ngamoko na Londres na Birmingham atuna ngabi mama mimisha kuna na susi pe bino mabala bino ekufaka pa bongo so mosa la moina tongo aloti ndoto mabala bi bandale loko tchesu ba pati no na ndako na ngaite na mono lisute okola libala pe ko kufa bayangwana mais tango na lali na prier na raisonner molimo santa refelinga bité mabala wana ekufa déjà depuis jour oyo na mobali bosinyaki contrat ya kokosa l'état pote bozwa mingi spirituellement les mariages n'existent plus. Spirituellement, bokundaki déjà libala na bino. Spirituellement, bobengaki déjà liwa oyanani na safira na kati na libala na bino. Spirituellement, libala n'existe plus. Spirituellement, nyonso ekotaki na kati na libulu. Liwa ekotaki na libala. Donc physiquement, et comme siko tango kaka ya ko compter na misapi ya temps. C'est une question de temps. Mais bien aimé dans le Seigneur, pas une zamba lobi moi si okobota na passe mobali okolesa moi si na famille na na passe bino boni bo changer langage en temps pour mingi bande bo bande ko sala ba copie na bino na ko kosa ka ba l'état botongi déjà combien de meubles kuna na kisha so bien ngola bi partout combien de meubles botongi ba bien mal laki sala ke lokote yaya oyo wana ozozwa eza ba bien mal laki c'est l'esprit de maman oya mbongo côté yaya okosala nango e lokote okosala nango lokote aujourd'hui yango zomona ke ba mabala mususu mobala za son autorité parce que tango sali contrat wana otiki responsabilité o ezali ya yo na mabuka batu mususu eza lokola neti olongoli ki bo papa na yo ki mobali na yo yaya yongo moni lelo basi bakomi ko matela mibali basi apote bazala respecter bas maman eza question ya basi apotote eza question ya yo moko mto longola ki autorité na yo ya ki mobali olongoli autorité na yo ya chef de famille esengeli yo mutu musu azo lesela yo bana na yo mutu musu azo lesela yo mobali mwasi na yo siko respect ni yo kolinga mwasi na yo azala nango epai na yo au père de autorité na yo ki mobali au père de yongo mona lelo so mwasi atomboka bitala ba pati na yo awate ponda kweze ya mwasi l'état yebi yo te libala na bino na miso l'état déjà c'est kufa kala spirituellement déjà c'est kufa kala donc physiquement ezangi kaka ta ekoka pour singana tek et tatuka mais bien aimé dans le Seigneur ozoluka nini ba action mususu yozo sala na kati na libala na yango na motezo provoquer ba retour oyo ba action mususu oyo yozo provoquer na kati na libala na yo yango na zo peso ba retour oyo nini kaka balobi ndeke kuta sala kate mais aliaka e bongo biso batu biso bato to salaka mais bien aimé dans le Seigneur ezala monene ezala ebele ezala soki ya mokie vanda na mwasi na yo place moko yaya luka pona libota na yo luka pona bana na yo
luka ya solo kozanga maloba na nzambe balobi mon peuple périt pour manque de connaissances. La parole de Dieu dit précise mon peuple périt pour manque de connaissances. Yango kozanga mayele o ya nzambe yango mutu ezomema lelo to détruire biso moko ba mabala na biso na maboko na biso moko tozo détruire ba mabala na biso na ba pensée na biso moko tozo détruire ba mabala na biso na ba action na biso moko tozo détruire ba mabala na biso na ba loba o tozo obimisa. Mais bien aimé dans le Seigneur likambo escroquerie nazo telemela yango mais bien aimé yaya yo mutu zana kati na contrat oyo yeba contrat oyo ko fouter le côté au contraire et ko bebisa nde foyer na yo un jour yango zo mona lelo ke libala lobi mbinga abengana nga mwasi mbimba respectate muke benganinga yaya ba bengana kate mutu oyo azara kolondako yo bengana kolondako ndingini obengana kolondako te. Donc ça veut dire que vous allez une épave, vous allez mobali tina kati ndako vous allez épave. Donc épave wana soka asiliki kakale atio libanda asiliki kaka atio libanda tango déjà si vous signez pacte wana oza son autorité te suka mona oko se retrouver libanda oko mobenga mwasi ndoki oko mobenga mwasi po mingi za kote basi mwasi ndoki mama ndoki za yo moko muto yaki na contrat wana ndoki za yo papa muto yaki na contrat wana mwasa signé to kosa leta to zwa mingi ndenga nani ana safira ba kosa ki leta bazwa mingi yo moko ndoki yo moko ko luka ba fautif te ko luka ba ndoki te ba action na yo ba makanisi na yo mingi bazoko yeba te ki bango moko baza cause lelo ya destruction mabala na bango bango moko baza cause ya lelo ke mabala na bango lelo esuka na nzela pamba te boyaki na contrat oya nani ana safira ememeli bino liwa na kati na libala kokanisa te yaya tango yozo kosa leta bongo poto zwa mingi okotika la sa conséquence nyo se futa maka conséquence ko yela yo conséquence ko memayo tina suka mebine dans le Seigneur yango na lingi na buto lelo solola ososola yango na lingi na buto lelo ososola yaya na ngai ososola ndeko na nga mwasi ososola ndeko na mba mingi ba contrat oyo utaka mingi pa bibale to boite bas pe bazana kati pour moi si peut-être lingi nga pe na lina sala makelema na nga pe na lina tinda mo pa para na nga pe na lingi to kabwana mutu mutaza na ya ozo te buzobo oyo lingo sala wana ozo bate demoni ni wana yo zo bengisa na libala na yo ozo bate donc satani ni wana mais soko moniki mobala zo sala zo peso mbongo te mbongo za moki kende ko luka va faire une formation va chercher du travail yo pe yaka na moi parti na ta moki ata soko pesa kaka moi ndambo ata soko oko futaka ata moi quelque chose obe bilo o lia ndako mais ozo contribuer quand même ozo contribuer kende ko luka o liko le la mobile tango nyuso kende ko luka mobala pa lesa na ndako futa ba forti allez ça pena yo obe futa ba bilamba na obia asombelo so babilo kende ko luka olike oya ke na ba proposition satanique démoniaque na ndako na libala et ko détruire bino et ko détruire libala na bino et ko détruire ndako na bino et ko kota liwa libota na yo et ko tenir te mes bien-aimés et ko tenir te na scoquerie mbonga l'état et ko tenir te mais bien aimé dans le Seigneur moi si mobile na kati na libala et sengeli chaque personne doit faire son devoir oyo nzamba pesa biso maloba oyo nzamba tikala biso mais bien aimé dans le Seigneur tokangana na oyo ezali ya maloba ya nzambe tokangana na sagesse oyo eza ya nzambe tokangana na oyo ezali connaissance ya nzambe parce que yango nde moto kopesa biso oyo ezali ya motuya solo kolingo zwa victoire koluka no ba prophète te solo lingo zwa victoire koluka no ba prophétie akili te prophète wana azo sakola mikolo mo ete somo ya prophétie ni ozo luka prophétie ya ngoyo prophétie na yo za awa na kati prophétie na yo eza awa nzamba za na ba prophétie ya moto nyonso awa na kati na Biblia na ye donc Biblia oyo eza na prophétie ya moto nyonso tu nzambe promet la prospérité na ba o bazali ya ye nzamba zo promettre mbongo nzamba zo abiki ba oya ye ba kokelela te siko yo zo luka okosa leta poto zo mingi na tina nino longwe tango sale loko wana olongwe na nzela nzambe tango sale loko na longi aujourd'hui c'est déplorable parce que même des serviteurs de Dieu bazana kati na makambo o même basal na nzambe on a préféré qu'à tika moi si mais hier à kende ko scroquer na état on peut bazo beng ça y est au moins attends combien de fois regardez bien combien de fois nga peut-être na zala ki wana te mais bien aimé dans le Seigneur bato entourage no bazala ki wana te yo moko na kati na ndako zolanda ngai siko na buto ale lo yaya lo yebisa ngai combien de fois ba beng ça bino na assistance sociale pour batu na yo obe batu na mbali est-ce que yo na mbali no bozalaka combien de fois lo ba non
lokola kaka Safira awa tango babengi deuxième tour ayebaki te ke mobali déjà sakufi babengi yo Safira mbongo yango kabino botekaki yango wana kaka ondimi mabe ondimi lokuta mobali na yo tango yo ondimi lokuta mobali na yo pe di nombre tango yo ondimi lokuta mobali na yo ya ata boza mwasi na mobali me tango moni moko azokeli na nzela mabe kokota na nzela na yete kokota na nzela na ete na lobaka kolanda nzela na ete. Ça c'est un piège de diable, ça c'est un piège lelo piège yango yango memela biso lelo liwa na kati na mokili pambate F bakosi kuna pa ya satana olia liaka mbuma yemoko ayeko pesa Adam pa koti na kati na lisumu wana aliliwa eko simba biso nyosto elingi kozala ndenge ni soka Adam aliaka te tango susu Nzambe alingaki koboma ba mibali te to ebite elingi kozala ndenge ni mais à cause de désobéissance à mutu moko abendi mutu moko ba ombali diou ba koti na kati ya désobéissance lelo conséquence yango to koma kokufa. Donc ça veut dire que bien aimé dans le Seigneur ata boza couple soko moni kakake mobali na yo akena nzela mabe obi moni mwasi na ko anga kena nzela mabe papa kendo ko dénoncer ye yebisa etala azana idea sala boya ngana za kuna te ngana lini makambo te dénoncer bima propre devant l'état devant Nzambe bima propre kokota na lisumu na ete kondima nzela satana ote ezala bati mususu baza ba instrument diable. Donc yo lukaka satana musika ye wana libosu na azo pesa ba contrat wana babi satana to yeba kaenda ba misala na ye yo kani satana hormone ete c'est un esprit hormone ete tango monika mutaza libosu na azo bisu maloba contrat ya maloba na Nzambe satana koti diable koti diable kokota pa mona na yo diable kokota pa mbali na yo diable kokota pa mwasi na yo diable kokota na mutu za pembeni mère ami na yo diable kokota pa maman na yo pa tata na yo. David dit qu'il faut détecter pas ma bé côté faut détecter à côté faut détecter diable à côté faut détecter par rapport au langage na yo par rapport il y a ba acte na yo par rapport il y a ba pensée satanique démoniaque il y a ba qui se cache derrière. Faut combattre les bons combats dans il faut combattre les bons combats, il faut tenir fort. Ozulukani combat na eza la cherté, c'est contre les esprits. Ba esprit o bazo kota na entourage ya batu na biso. Ba esprit o bazo kota bazo se manifester par rapport à ba art, par rapport à ba pensée, par rapport à ma kambazo osala. Maman, comment ça te Dieu est fidèle. Dieu est fidèle. Il y a aussi une fidélité na biso faut tenir toujours fidèle devant l'Éternel. Nzambe balobi azalaka sima maloba na e pa kokisa yango. Zalak na maloba na Nzambe, Nzambe pa kozala sima maloba na e. Tango yuzo sala maloba na Nzambe, Nzambe pa kozala sima maloba na e po akokisa oya prometa biso na kati na Biblia. Mais bien aimé dans le Seigneur, kokota na nzela wana te. Kokota na escroquerie wana te. Kokota na kokosa l'état wana te. Tika ba oba lingaka ba s'enrichir oba komba femme sel oba zo lokota ba zem lokwa na marché ba bota bibota tika bango ba sala vie na bango wana. Un jour ils vont payer cher, un jour viona eko ba ko vendre ba sali bilan banda ko sala. En tout cas nazo na lokote et look ma longue za te bozo zéro ya vous allez aboutir ça à rien. Balobi même na londe comme kutu mutazuize makimi akimi na zim papa kolose mikutu oya tiru tuzema ebi kutu teki mosa kenana zema osura bo kinganda bota pona nini alingi charge mobile te tala niveau de mozo mema ba couple lolo tala niveau de mozo mema basi lelo bazana ba penser que na bota ka bana na ngai ata kozala zala te na zata tala penser tala monde ndenge komi mutu na sema kolo likolo yo musali na Nzambe yo mondima Nzambe tala montre Jésus revient bientôt, la trompette va sonner. Alors to luka bokondi na Nzambe to luka o ezali maloba propre to luka sagesse na Nzambe to kol na kati na sagesse na Nzambe et surtout to tika na maloba na Nzambe. C'est ça qui est le plus important, c'est ça yango nem te couper sa biso nzela bokonza likolo. Mais bien aimé dans le Seigneur kolanda oza pembeni na ote ba bêtise so sala kolanda ba bêtise a mobali na ote kolanda ba bêtise a mwasi na ote kolanda maloba na ete kolanda te détectez pas ennemi Satan à côté. Faut savoir détecter l'ennemi. Faut savoir détecter le diable est caché où. Alors va combattre les bons combats. C'est contre les esprits, c'est pas contre la chair. Tozana tina musuni na ote. Donc na musuni ku tokota lo karaboy. Tozana tina na ote. Yo mata qui t'a provoqué no ligi. Tozana tina na ote. Loba sala oyo sala beta ba shit. Tozana tina na ote.
mais bistonde et c'est spirituel, mais c'est dans les terrains spirituels avec Jésus-Christ. De toute façon, c'est Jésus qui combat à notre place. Donc Dieu est avec nous. Dieu est avec nous. La parole de Dieu est juste. Et le Seigneur est juste. Il est toujours derrière sa parole pour l'accomplir. L'ongwa na kat na escroquerie à l'état. L'ongwa na kat na mariage ezali arrangé à l'okuta. L'ongwa na kat na divorce à l'okuta. Pourquoi koko sa l'état qui te boyene mais te boyene te? Pona nini ko ki ma responsabilité na yo mobile. Pona nini ko ki ma responsabilité o nzamba pesa bino depuis bandera moki. Yo lingo changer philosophie nzambe, yo lingo changer idéologie nzambe, yo nani. Okukuta na ka toujours na ba conséquences pendant que toi tu es toujours en dehors de la parole de Dieu. Oku vivre ka toujours ba conséquences ba acte na yo pendant que tu es toujours en dehors de la parole de Dieu. Alors yo mtoza pebe na ko kota musoto na yo wana te. Kokota musoto na yo wana te, kokota ki satan na yo wana te. Parce que quand tu acceptes s'associer avec ce genre de contrat, ça veut dire que au pesi satan le boko, au pesi satan le boko. Contrat wana zana mobile na ote, mais c'est avec le diable qui t'entend mais cette contrat. Contrat wana zana mobile na ote, mais c'est avec le diable lui-même. Oh mes bien-aimés dans le Seigneur, keba était dans le monde où tout ça qu'on vive siko, mes bien-aimés dans le Seigneur, Satan il est là, il agit. Moins de faux pas à côté, moins de faux pas moins de faux pas détruits, moins de faux pas à la colère, le temps est comme un coussé. Et face à ça, femme même plus de âme dans l'ifelo. Azo Luka, mais bien dans le Seigneur. Azana moment il y a campagne Azo Luka ba vote. Donc il n'y a azana fa zo ba vote ya bato. Bato fuma kota na oizali clan na ye. Bato fuma kende longo na ye. Mais ozo comprendre na ngote. C'est vrai que nous sommes juste, nous sommes juste devant Dieu, personne. Nous sommes mais tant on dit que pour la continuer de l'élan, ça veut dire que même à ton salaire qui est rare, même à ton dima qui contrat ou c'est encore temps d'arrêter ça. C'est encore temps d'arrêter ça. C'est comme une hémorragie zobima. Une hémorragie ce qu'on arrête et comme même mutwana na kufa. Alors on a quatre na libala na yo et ça c'est l'hémorragie. Donc ce qu'on arrête et comme même alors c'est le temps d'arrêter ces contrats sataniques. C'est le temps d'arrêter ces contrats sataniques. Qu'on dit ma contrat diable haute. Parce que ce compte saliwa na kati na libala na yo. Kobosanate. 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 Nyos o ibandaka mabe et soukaka mabe c'est la parole de Dieu. Tant yon dimi contrat wana escroquerie et bandi mabe fondation est à Kobeba déjà. Kaka fondation de Jésus à Kobeba mama bon likolo. Ce qui fondation de Jésus à Kobeba. Et bon likomati sa siko. Ba okoma tant sur na katike to mone kwe. Tant si bokoma na suka bo mone kwe. Ata bo sili si bo veni ka mukembo le beti e kwe. Parce que fondation na bino. Mama. Ah, ozo multiplier ba kombe belé na libala no pona nini. Ozo multiplier belé bo pona nini. Arrête avec ça. Arrête avec ces contrats sataniques. Ça, c'est un contrat démoniaque. Hein? Même à ta soutien à pratique, moi si Ananda on est mobile ana mwanda konae. Tu tiens un exemple. Au moins attends sur batabon sur bakangani kanda. Kanda na bango ko zo ata 6 mois pour baloban. Pour ba mona na raté, mutu nanda konaye. Balala ndako morote, chambre morote. Mais tellement ba o bazanda kumoko ata bakangani kanda na butu ba komonana ata bakangani kanda na mbeto ba olala lokola muninga etouché muninga lokola muninga tout retour komona réconciliation ana et ko zwa tamingité parce qu'ils sont toujours dans le même endroit yaya bendabul ko bendabul o luka nini oko luka nini ozomona teke ozo multiplier ba combat na foyer na yo. Aussi mon attaque aux hommes ma couple na tout droit na mire. Yaya tika. En tout cas mes bien-aimés dans le Seigneur, avant tout ça, l'ité à l'élo, tolobi li kamba croquerie, yambonga l'état, liwa ya nani ana safire koti na kati na libala na yo, zwa mayele, fongola misu, comprendre qui se cache derrière ces comportements, qui se cache derrière ces paroles, qui se cache derrière. Pourquoi Zuluka Kubunda combat ozo cibler l'ennemi? Il y a un faut cibler l'ennemi. Azawapi. Hein? Qui est le véritable? Le véritable ennemi. Qui est ce véritable ennemi? Mais bien aimé dans le Seigneur.
Mais bien aimé dans le Seigneur, il faut savoir cibler. Il est où? Tala na nous comportement ya mobile na yo. Tala comportement moi na yo. Tala comportement ba bazan entourage na yo. Tala comportement na muto o azona ba contrat wana liboso na yo. Faut saisir, faut comprendre. Yo ko longanzela nzambete. Même bibezo ba on attend on a suka trompette ko bete mi balé ba kozana mbete moko okende moko otikana. Ezolo bela biso ba balala. Ozana mobile no ngolanda ba bêtise mobile sali yo po bien sala. Mobile sali na rolakisa ye. Yaya, jour trompette ko bete ko yo na ye libulu. Yo na ye ni felo. Pona ni olande ki ba bêtise na ye. Parce que olande ki makambo yo ça. Ozwe ba teke tango Satan azo zwa moko izafa azana besoin ya mususu na tikali. Ozwe ba teke Satan azo zu mobile na yo déjà. Azana besoin yo mo solanda. Pona nini ko landa banzela o Satan asalaka. A peso ondimi. Ba peso a contre ondimi. Pona nini il faut discerner. Avoir l'esprit de discernement. Il faut avoir l'intelligence. Ya so zangi mayele nzamba lobi na ko pesa bino mayele. Na ko pesa bino mayele. Il suffit qu'à demander. Demande à Dieu la sagesse. Demande à Dieu. Demande à Dieu. Le Seigneur fait à changer Kamutoka. Il rénover les pensées. Oh, kinke mayembi yango abi o sokoli vina ngai o pesinga sagesse pas intelligence. L'intelligence de Dieu, la sagesse de Dieu, ça fait la différence. Yaya. Oko yeba ko résoudre. Wana tina kolanda ba bêtise ya izanga tina te. Wana tina kolanda ba comportement ba tumususu te. Wana tina kolanda ba injira ba tumususu te. Wana tina kolanda ba propre ba tumususu te. Yo kangama na Nzambe. Le bel cas de la part de Dieu, sois avec le Seigneur, restez avec le Seigneur, foncez avec le Seigneur. Nzamba otika ote. Na ina pesa histoire moko me bien-aimé dans le Seigneur pour te comprendre na tani tozo vivre. Tani tozo vivre na tango lelo. Histoire o eza pasteur mo brésilien mo ta pesa ki yango na télé. En tout cas na ningaki na partager on a bino na lingala bien sûr histoire o eza na ba réseaux sociaux mais eza na portugais na ningaki na partager na tango lelo pour que les gens puissent comprendre tani tozo ko vivre. Qu'est-ce que le Seigneur attend et qu'est-ce que l'ennemi de l'autre côté azozela. Balobi na tango a campagne électorale babi ba o baza ba candidat mutu nyonso tosala campagne na ndenge na ye mutu nyonso olinga benda ba vote côté na ye alinga zo ba vote côté na ye mutu nyonso tu akolam ata ba politicien ba yoka bino ba politicien bazalaka ba kolamba na maloba ba lambio na maloba nini oh question boye alambio na maloba na ko to sala boye pona bino to sala boye tant ba ozora pouvoir you avant nier makamoni ceci. Donc aujourd'hui, na temps où toujours vivre les lois, babi, ça na temps, et ça temps électoral. Donc ça campagne, ils ont ça la même nene na mokilindo toujours vendre ah. Nzamba so ça la campagne ndengina, l'ennemi pas so ça la campagne ndengina. Boyoka li solo oe, c'est un député. Babi député on a azalaka na mokili, azalaka député. À un moment donné à Koufi. Et ça histoire moko, bien sûr histoire pas vraie, mais tout lingi to pesa bino, tout faire comprendre bino mieux. Tant ni autres à vivre. Quel temps banal temps oh yozo lila eh mobala ke ala li bande azomona na te aboyinga ina temps yozo lila neza temps oluka Nzambe. Tant on a yozo ozo kufa na bolingo na mutema za temps oluka Nzambe. Ye vanité de vanité. Tant yozo kufela ka mobala za temps oluka Nzambe. Ozo kufela ka mobala ko maman moni de boy bangole moni idéologie maman mimisha idéologie maman mimisha za boy. D'abord tout luka Nzambe. Nzambe nde mutabundela ka mabala na biso. Mais Nzambe na Bible azoloba bona acte des apôtres. Alobi soki ye moko payen mobali oyo bali soka za payen soki ye moko payen aye pay na yo asengi yo divorce libéré ye et ça biblique ya. Bible surtout na biso yo mutozo boye mobali na yo. Nana ebisio ki mobali na yo akobongo na te. Po Bible zo ba biso que Seigneur est capable Nzambe andimaka mobali o yebi Nzambe te à travers moi o yebi Nzambe. Nzambe andimaka moi o yebi Nzambe à travers mobali na o yebi Nzambe. Combien de femmes ba gagner mibali na bango na sima ya ko senga Nzambe ya ko intercéder ya ko bunda le vrai combat avec le véritable pekolonga parce que Yesu mutabundi la rabiso combien de fois. Ça veut dire que tu es histoire maman Olangi il a combattu les bons combats pour te le a gagné mobali dans le Seigneur. Il y a beaucoup de couples. Oh les bazo témoigner monde mobiba. Moi j'ai dit que je témoignerai la grandeur de Dieu car les Isaïe 53 s'accomplira dans ma famille.
Ça veut dire que ngai si on a boyi mobali na ngai ezalo kwa nazo limiter puissance en Nzambe. Si on a boyi mobali na ngai nazo limiter na ba ke Nzamba sala na bato mususu mais pas mobali na ngai azo kokate. Donc ça veut dire que automatiquement nazo limiter ma casse en Nzamba entre temps Nzambe balobi aza au-delà de toutes choses. Aza au-delà babi le tout puissant. Donc rien n'est impossible à Dieu. Rien n'est impossible à Dieu. Donc c'est-à-dire que quand ceux qui n'ont pas de bon ils allent quoi nazo limiter puissance en Nzambe. Comme tu n'as que Nzamba za capable ya nyonso Nzamba ko sala nyonso ça veut dire que na ko sala la ngote parce que na yebi Nzamba nga na bondelaka na yebi ti un jour le Seigneur accomplira sa promesse un jour maloba na Nzambe ekokokisama babi ba oyo ba yaka pa ya Nzambe bazonga ka maboko pamba te babi ba oyo ba yaka pa ya Nzambe babimaka toujours na longa je crois ma victoire na lobi victoire oh na sepelaka na zalaka nango déjà na motema donc na betaka déjà milodo na betaka déjà maboko pour na victoire oh parce que na za cirque na zana yango déjà. Donc c'est-à-dire que tant on gagne na comme kotala mobile na ngana niveau na dit que tant on ba ki na moina tika na po na kokasute et ça passe non ça veut dire ozo limiter pour ça sans Nzambe. C'est-à-dire que alors tant yemoko pa ba bible lo bi etala yo mona na Nzambe yo kozwa décision te parce que Nzambe na waza capable ba kosala mais soki yemoko pa ye aye pa na yo asengi yo divorce abi na lingi su yo te na ke na ngai na lingi su te bible zo ya so libérer Nzambe yango nazo yebisa mwasi moko na buto lelo ya yo tikala kana makolo na Nzambe tika makambo nyonso Nzambe sala lolengi na ye eza muto wa Nzambe l'homme la femme muto moko te akoki ko changer muto la femme ozana makasi te ozana intelligence te ko changer mobile na yo ne l'homme ozana makasi te ko changer mwasi na yo mais Nzambe nde muta changeaka muto donc ça veut dire que avant du changement mobile na yo banana ko changer yo moko ça veut dire tout le canal changement na biso nano ça veut dire notre changement yango ko affecter changement ya moninga. Donc c'est-à-dire que il faut d'abord donc comme ko tia misuni na makambo zo salate donc ko tia ko tu misuni na makambo yi azo salate Yaya, concentre-toi na makambo o Nzambe apesi yo sala devoir na yo, c'est prier, intercéder. Tango Nzambe kokoka, arrêtez de regarder la montre dans le livre, ça dit la fois passée. Arrêtez de regarder la montre, laisse le Seigneur agir. Nzamba ko sala, Nzamba la kate animba kate ayebi pas na yo, ayebi peke oluka kaye, zalande sincère, zalande honnête, zalande juste. Parce que David a le banda na zalaki muketi na kolno na mona juste monte o Nzamba abandonné. Donc Nzamba abandonné jamais ba juste zalande juste devant l'Éternel zala juste devant Nzambe Nzamba kobundela otina suka l'Éternel est tout puissant atika kabana na été me bien-aimé dans le Seigneur donc yangona nazo ba mama yum tozola ndangai nani kopesa histoire oyo nazo ba ke nazo bitela bino histoire pona ke ba comprendre bien na tango nini o tozo revivre yoka le solo o babi député akufi député on akufi a kesko azumba mo sincère ti na lola bimilis ko na lola tango bimeli na lola boy akuti ba ange bazo yemba akuti ba ange siko yi azutia maman pas à côté maman na lola ange bien stop ah ba kota bon te comment yo uti na mokili okufi oyekamba mo direct na lola nana ebisio ke yo oza choisi pour ovanda na lola yo ka député ba ange ngam nazaka député ngana za député na sali ba mission ya ko aider batu na mokili yo lo bananga na kota lola tenga fina kota lola ba evonga na sali na mokili ya ko aider ba pauvre ya ko sunga bango ya ko lobela bango na parlement ne fina kota na lola sanja angel bi OK problème ezate loko pona yo oza au monique faut kota na lola mais awande en tout cas toza na critère moko avant ozo décision de toute façon décision ya ko kota na lola obi ko kedini felo eza yum to rozwango wana ange mutazo bisa député abi yum to rozwa décision mais avant tout critère ezami balé avant zwa décision sur OK na lola sur OK la li felo Nzambe a pesi droit que OK Olexa 24 heures na li felo et puis 24 heures awa na lola nyos mi balé wana tango Olexa 24 heures na li felo après Olexa 24 heures na lola na suka opesi biso réponse pas ini yo lingi ovanda pour l'éternité yo kali solo bandeko boyo kali solo o eza pour epesa bino idée tant on into vivre quel est le temps o biso to vivre na scène moyo les gens peut-être baso comprendre que diable azo la propagande na ndenge na ye pour azo linga ba vote et que les côtés na ye pour même bino nyuso na libulu ya lifelo Nzambe pe azo la ba propagande na ndenge na ye ya fungola matoyi et choisir les chemins de la vie alors
ange alobi bon condition eza bongo tikanga na compagnie oyo nali felo olekisa 24 heures na yo comme ça après 24 heures awa na lola voilà ascenseur ye ange accompagné député ti bakite ti la ser mabele na lifelo pour tonge fungami boye batala lifelo yango bakoba pelouse kuna bazotumba misuni kuna bazomela ba whisky kuna bazobeta babale kuna miziki ezobeta ndenge na ndenge babi ndenge kaka loyenge ezalaka na mokili oyo babiba misusu kuna balata bateni suka ndenge na ndenge bakupe kanga batatouage basigarete bawhisky ebili kolia oka gogo donc vraiment balobi ambiance depuis atali boye atala moni baninga na bazalaka na mokili bango mpe kuna basi wana vraiment oya bande kolinga bajara basi wana batonda bongo vraiment tika mabumu libanda baguna ye na mokili bande kolunga kuti bango kuna na lifela bi lifela ngo ni yango ambiance boy atala ka gérant aye na verre na citron na ba glaçon donc ça veut dire que na mokili député na bande kolinga ba glaçon so ti ba glaçon ti whisky o ti mo citron na kati donc kaka guwa na bande kolinga na mokili gérant na yeli ya cravate mobali kitoko aye liboso na ale apesi verre abi verre angoyo en tout cas bienvenue dans l'enfer enfer ango yoka bisi ange c'est bon okotikala 24 heures après na okozwayo après il y a 24 heures na lola 24 heures kuna babi député passe à la ambiance wapi donc ambiance wa zaki na mokili akuti on a li flabi ambiance wapi baso bande kolinga donc na ebisio babi kunande donc liberté totale liame la langue sala ba bêtise sur sala donc li fele ngona donc o ba tikli bango liberté 24 heures si la raté et si lidi ange yena ascenseur azongi aye kozwa député pas les 24 heures na lola bakuti député député chemise ebenda na koto cravate keboy ba rouge à lèvres partout donc ba simba na basio donc ya mitika ki donc ba salier musala kuna ndenge kaka vina azaki na mokili député comme na lola pe 24 heures lola 24 heures tant ebandi député na kacha ba angelo yora ba angelo alléluia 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 banda ki 24 c'est 24 kaba nzemba alléluia kokumisa nzambe député kuna abaye na gauche abaye na droite abaye 24 les karaté leki ange oui c'est bon député si qu'on des besoin décision na yoka député nzambe obiki na mukina yeba ite na kozwa décision boye ngam na mukina bena soki ne lola vraiment ce que comme a décidé obi ange en tout cas na sepeli lola ya bien lola za bien bat balati tok balati pembe nzambe na ebete na komisa mo oyo ajabi zala franc zala direct loba na yo kobanga lorote loba problème ezate yo ozwa décision mais yeba que décision kozwa ça pour l'éternité ozonga lisute donc ezate ko changer changement za soute zwa décision pour na vie na yo comme ça soit au kiti soit au tikela na biso na lola abi bon lola zala ngo bien ba ange bazo yemba mais en tout cas ange limbisa ngai vraiment baguna nga vraiment eza vraiment kuna na lifelo tala baninga na news tuzali na mona mokili bango kuna bazakuna ba petit na ngai butu bazakuna ba vie na ngai tuzala bona mokili bazakuna baguna ngai yo vraiment na linga komela musique vana linga ko yoka vraiment pe ba haleluya eza nango bien mais kuna vraiment baguna ngai ba chanson to bina na mokili kuna ezali anjabi oko sali choix na yo na sali choix olingo ke lifele na ndimi na ndimi te un jour na koleba makamba boye mais bon en tout cas na ndimi na ngai na kende kuna poza baguna ngai yaya ba kiti na sincère tant porte fungwami oyebiko moto ebimaki wana batu na kati bazuzika moto alifelo balobi garçon wana gérant oya kitoko cravate oya yaki na verre ya whisky libosa ange abimela si député na maseke na mukila mulai député abine yo eza yo te moto yambaki ngato na yaki alobi ngalobi na ye awa ambiance gogo lelo zoya awa na ba moto bolika mnini satan wana abimise lumina ye aibisi ye lobby tozaki na campagne mais lelo tozui vote na yo okoti na lifelo retour eza lisute eza conseil na pesi yo papa na mama lelo na mokili toza na kati ya campagne électorale vote na yo okopesa ngo pa ya nani pa ya satan ou to pa ya nzambe sala keba le temps est comme mokie Jésus revient bientôt que le Seigneur vous bénisse à la prochaine fois.